ndeko bandeko balandi exode médical bainternaute na biso topesi bino susu merci mingi ntango nyonso koyebisa bino ke bolandaka exode santé mpo bozwa kimia na problème oyo ya bino ya maladie oyo babengi maladie ya diabete kolo apesi biso susu souffle de vie lelo tozoyebisa bino ke kohésite te kosabone mpo ke ozwa contact na biso de façon osonga mpe bato mosusu oyo bazomona mpasi na Kinshasa na Brazzaville mpe na mboka zingazinga pourquoi pas na dehors ya Afrique mpo kisi na biso ekendaka partout bisika nyonso totindaka yango ata moto omoni ete mais il suffit seulement atindela biso ndeko na ye bien moto ayebani alors toza na bacontact nyonso na ye to envoyer ou expédier si vous voulez kisi ya oyo ezosonga bokono ya diabete na façon curatif yango lelo toyebisi bino ke kohésite te kosabone to kobenga biso na 089 67 19 760 ndenge tosalaka na biso to bokozwaka nango numero na biso na ba écran na biso ya télévision ya YouTube Abakuk Mbundura TV oza na kati ya YouTube émission ezaka exode santé diabete na bisaka bino ke bokono ya diabete ezali lolenge ya mutu oyo sikremati mingi na kati ya nzoto sisi yango tozomona ngo na makila ibele oyo tobengi glycémie so tosali examen wana soit okomona evandi mingi nde tokendaka kosala mpe baexamen biochimique baexamen oza spéciaux mpona bokono ya diabete bana baexamen so tobenga lokolo glycosurie okomona sucre evandi mingi na masuba alors mutu wana sikoyo pour te confirmer diabète ça commence par des signes tant bilembo oyo mutu akomi kosuba mingi to azo transpirer mingi c'est-à-dire il peut manger il peut boire de l'eau mais ezosimba te mbala moko eleki yango tobengaka yango diabète c'est-à-dire organisme métabolisme nango par canal ya pH ezofonctionne susu bien te ntango mutu akomi déjà bokono ya diabète mai esimbaka susu na nzoto bien te to kolia mosusu azolia muke nzala susu akomi na bulemi kolia mingi to komela mai mingi tobenga polydipsie tanga zomela biloko wana ezosimba te nzoto zo reflet puisque il n'y a pas oyo canal oyo ezosimba lisusu cycle na nzoto po epanzana na nzoto mobimba par exemple pancréas ndenge tobengaka pancréas organe oyo eza na rôle monene ezojouer na nzoto ya moto mpona makambo etali nani cycle po cycle sokota na nzoto eza nde pancréas kosala mosala nango par kotinda esili nango par canal Wissing esili nango ekokuta na esanga oyo tobenga îlot de l'Angérance ntango moto akomi na insulino résistant donc mbala moko akomi iloko bobengi diabète diabète sikila yango tozosoigna yango malamu na kati ya centre exode médical ozwami lokele 1 numéro 1 bis lokele 1 numéro 1 bis na commune ya Matete na Kinshasa bien sûr na RD Congo tozali na commune ya Matete na quartier lokele 1 numéro 1 bis na commune ya Matete bien sûr alors soko bobengi biso ndenge nalobaki sote numéro biso na WhatsApp oyo ezali pembeni ezali 081 68 72 840 081 68 72 840 yango nde tosonganaka na bato baza na intérieur du pays wana kokota na baréseaux sociaux alors bilembo yokoyeba ke lolenge nini nakomi mutu ya diabete nayebisaki bino iloka liboso ntango mutu aza na posa mai koleka oyo tobenga soif intense ya komela mai croyez-moi ke ezali l'un des lembo prescripteur ya bokono ya diabète avant koma posa wana tozoli donc tobengaka potomanie c'est-à-dire moto avandi excès ya soif maintenant donc moke azosenga bopesanga mai ya mai ntango azomela mai soki ekomi polydipsie apres polydipsie azosuba mingi oyo ekomi polyrie donc ozoka posa ya komela mai mingi ozomela mai mingi mpe okomi kosuba mingi yeba ke ezali elembo ya diabète bien sûr organisme toza nango nzoto fonctionnement nango normal fo mai
yango tolobaka mai fo izwa 55% ya na mai kata na nzoto. Énergie oyo tobenga sucre po ezala au 35%, et puis protéine oyo tobenga protéine ezali na 15% ya moto oyo azala ba élément nyonso po nzoto etambola malamu. Mais soki sucre eleki mingi ekobana kobengana mai na nzoto, mai ekovanda te, ba électrolyte ekobebaka ya nzoto. Donc muke moto azosuba, muke moto azosuba puisque ezosimba société bilembo wana eza bino diabète. Okomona moto abandi miso molili ata même ka atangi ba écrit azomona ngo difficilement miso molili nyonso elingo bakaka diabète non na bi parmi bilembo. Donc miso molili nango komona on dirait mabele na miso, et puis élective et comme difficilement même à moins distance. Donc miso molili wana soki topesi yo kisi na centre exode médical bandeko na ngai elembo ya liboso mutu miso ebandi komona malamu, à moins que oza na glaucome ou soit oza na écouption na phase ya cécité, c'est-à-dire miso elimokufwa wana tokosenga bandeko na biso tokolokola na bango na moderne na soit na médecine mosusu tomona conventionnel koyebisa ke mo zwa moto en charge moto aza na problème ya glaucome balongoli soit cataracte wana ekumbi ba complication wana bakoko sunga yo na bato batala bamiso. Mais soki eza bilembo kaka sucre bongo sanki comme la phase complicatif yeba ke exode médical aza capable na kisi na ye oyo azopesa elongwe signe d'abord wana moto akomona clair monoko kokauka pamba elembo mosusu ozokaka monoko ata même toza na saison ceste bato mosusu monoko kokauka pamba sécheresse bicale tobengaka bato mosusu nalobaki okoyoka makolo moto okomona na okoyoka na bacrampe mingi esalamaka mingi le bwana ntango bakomikoma moto bacrampe badouleur de membre inférieur okomona à un moment donné ekomema oyo na phase oyo tobengaka phase chimique, c'est-à-dire nécrose. Ntango moto akomi na sucre ebele envoyé na nzoto ou soit mal soigné soit isika bokende kozwa bayebisaka biso nyonso ata ndenge totanga bayebisi biso ke diabete nde totanga na classe esilaka te na médecine conventionnelle. Donc ntango eloko ezosila te eloko nini etikali bakopesa kaka mwa calmant pour preuve moto moko te ayawa na centre exodobaleba non banda na merakisi wana ya ngambo ya médecine traditionnelle oyebi moderne si vous voulez ke na merakisi sikresil non ata même aux années bandeli mais na centre exode médical nous avons des gens et nous avons des preuves ici. Nous avons battu to soignant depuis nazo la sabino moi dossier awa mutu moko omoni ke mutu mokola oyo a vu traitement tant moulaï depuis merci beaucoup depuis numéro 9 chamadu de moulaï azaki na to ya 325 mais là on a 85 mais 325 to mukutana na yesi ya de 3 ans mais avec ça les lots tout ça le 14 septembre pardon 14 juillet 2022 14 juillet 2022 mutango tikre ezaka bien voilà alandaki makambo zo ça y est pe kisi na centre de zone médicale mais oyoki pe mususu bato mususu bazamba plaie diabétique oh pota ikofate tout ça ça moi je cite kisi na biso na centre de zone médicale de kolangai tango kozwa kisi na biso pota ezaloko ata bandeko na biso muto yazo swale de pansement na centre quelque part pembeni na bino ako remarquer pota évolution de pota zo kende kuma rouge ro ala ikangami au monde te miracle et sale milieu suite ya kisi oto pesa pour kisi na rôle nango ya ko absorber mai ozobima dans le vide. Et donc motas na fonctionnement ya métabolisme normalement na nzoto na ye po biloko tozolia biloko oyo tozolia to cause yango mingi za biloko tozolia ya mabe biloko tozolia mabe za na sucre ya mabe ba conserve comme mabe l'équipe delo l'équipe date et quand on a date de péremption au kozwa boko na diabète liaka biloko za bio liaka biloko ezali naturel liaka biloko za bien conservé. Donc on a qu'à équilibré et varié. Éviter qu'on y a qu'à mingi na boutou. Alors que aujourd'hui la boutou qui ne fait aucun exercice physique, vous allez synthétiser, on va aller caca, mais vous allez accumuler, vous allez encaisser, mais vous allez dispenser. Donc alors que l'exercice physique peut jouer des bijoux
pour éviter que si que na le biloko na le et panzana par exercice physique pour quitter ça rappelle to ya sika sauf kaka ba danger ça peut pour na bato bazana bazora insuline mingi soki ba exercice ça na peut ba danger na kati pour so ça exercice physique ko yambara moko te o mbara moko oyo ko lala lisusu wana eza tant kutana na bino tant boya na centre exode médical où je mis na quartier Lokele 1 numéro 1 bis na commune ya Matete nde ya mwana to expliquer bino comment éviter l'hypoglycémie pendant que yoza diabétique, comment éviter l'hyperglycémie mingi pendant que yoza diabétique. Donc expliquer nyonso tango boya na centre exode médical ezali na ile mbezu to benga ngo constipation so qui est au ventre mingi avec des selles de mouton déjà bilembo diabète. Mais tout cela to Elohim Yerosho Hamashia mobikisi na biso ayaki non seulement bikisa biso kana molimo mais aussi na nzoto po beli babengi AL Refoa et AL Refoa ayaki ou ayaki pona ko bikisa biso Adonai bokonzi na biso ayaki po azo esika na biso malade mais asali pe ngolu minganga bazala ye minganga tozala toyeba nzete po tosonga bato lokola makomi na ye ezoloba ke banzete oyo nasali yango po esonga bino na santé verset biblique wana so benga ndi na kopesa yo mais na kopesa yo boye te eza ebele banda Genèse mais tokobila Apocalypse okoni ba verset ozo pesa biso pouvoir ya kotransforme nzete ekoma kisi mais batebele surtout bandeko na biso bakongolais na pessimisme tozala nango soit complexe so nini bato monde banete ke médecine traditionnelle eza kindokino ou soit médecine conventionnelle eza iloko moko ekuta likolo non biso nyonso osala na se par contre bazozwa banzete na biso tokutana na bango na bazambe biso tozalaka na bazambe bazozwa banzete na biso bazoya kotransforme bapesi bino mais biso soki tozosala yango nature soki na brite avec baverti nango na kati za baprincipe actif ya nzete po esunga yo na bokolo za nango tosala ndenge eza brute non oh boye na boye oh dos ce n'est pas ça zwa le biko na centre exode médical toda bandeko oyo bazosala kisi ya bokoko eza ezosala face na bacertaine maladie oyo eza incurable na médecine moderne toza na bamboka ebele basalaka bamédecine na bango ne faut pas croire que tant tozosala médecine traditionnelle eza bondoki non eza connaissance divine si vous voulez. Alors tosengi na bino boya soto bo s'abonner massivement na chaîne na biso bobenga biso na 081 68 72 840 zana ba complication yaka na bokono ya diabète ba complication likilero to benga ba cécité ba conjonctivite miso kokufwa to zana ba complication rénale to benga ba insuffisance rénale ba néphritique atteinte néphritique pardon okomona ke ma barene zo fonctionne bien à cause à cycle nous tous sommes mal soignés tous avons des complications cardiaques tout benga hypertension cardiaque artérielle ça sont des complications cardiaques mais hypertension artérielle ce qui est yemingi yeba ke motema pe ikumi mobulu oh kona to sengi na yo papa sunga bande konanga ba congolais papa na ngai nzambe na nguya bayeba ke nzete na biso na congolais za makasi batika kako kende kubwaka ka mbongo kaka watu kemboye okepe kuna ozongi na ibembe alors que na simanda ko zoaka ka soso lia ndenge ba ongo balobaka na kasai balobaka nzolo zo koko ya za na ndako za malamu lia ngo tangu le zobeta ke yoke luka mbware libanda alors que kozwa yango te. Donc to sengi na bino bolingo to zana ngo na connaissance la mwanzo to la perception boke za zamba médecine mais tozo kata ba nzete ngamu susu ba to basala to ki zali biloko oyo tozo guna nango za bokono mingi ya diabète to yebi ke to zana ba mokone bele to soanyaka mais mingi biso ba to yebi biso ke moto ya beta ka fimbo na bokono diabète cyclé mais to soanyaka prostate to soanyaka des infections de vases urinaires oyo même ka ba complication ya kobota na ndako to be da bandako na parmi les couples oyo to benga ke stérilité to sona ngo kalo poto benga na yango mais diabète ko sala ngo recherche tant to ke oza bu connaître la kate non to tinzambe le boso ke na défi to mona bu kononi niza incurable pa nzambe zate to sala recherche scientifique de comprendre que non za bu connaître cause na ngo za métabolisme za métabolique c'est une maladie métabolique
Donc ce qui métabolisme je tambo malamu te par rapport ya biloko tozo ya libanda okozala na diabète na environnement tout ça appelle lo biloko tozo ya zo taka libanda tozo ta libanda ezo cause biso mokono mingi to sengi na biloko pesa biso confiance boya kozwa traitement ya diabète ya hémorroïde za na mo kutu na ba conséquences venant moto ya zo sala ba digestion bien te azo sala sel bien te pona diabète compliqué ka moto même comment faire le sel akosala bien te déjà ilembo to se to soki la bino lelo à la prochaine to koloba susu terme susu pona bo sungama na bukono oyo ya diabète bobenga biso 081 68 72 840 na kati ya WhatsApp na biso toza na quartier Lokele 1 numéro 1 bis na commune ya Matete Elohim d'Israël Yoshua Mashia apamula mboka Congo pe mokili mobimba ciao.